Alda. Pilzer 9-1 dans la maison comme jamais. Retrouvez-moi sur Fimbuna Fimbo avec Ken Piana pour tous les événements. Si vous voulez un bon kata avec de bonnes images, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour, pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Et moi, pour me retrouver, c'est Bulzer 91 sur tous les réseaux sociaux. Et sur euh, YouTube, c'est Bulzer 91 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux, c'est Bulzer 91 aussi. Bonjour, bonsoir partout dans le monde. Il y a bien j'entends qu'à dit maman na ba maman. Ba maman et eh, nga zara mi mi na lingane maman bi mère na ngai. Elisabeth Maï mamuta Niclette Mondo la première dame de Belgique. Ba bi na zana ba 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 pylône hein et ba bi bango nde ba ouais, ba femme de valeur banina na bango vraiment topesela mpo na tomoni ba blague eleki trop baventure ekomi trop na mosala oyo moto mosusu aza na place wana te maolobaka aza wana moto mosusu aza na compétence ya kosala likambo te maolobaka aza compétent donc yango nayambi bamama oyo balobaka bien bamama eh, bafemme qui se respecte quoi eh, bafemme de valeur bafemme oyo bazwa na ntongo bafemme oyo banda makambo na ntongo eh, tokimaka derrière ya ngonga banini aza bongo na angele mosueli makizembe. Bonjour. Bonjour, bonjour, Jonathan, Jonathan, bonjour. Bon séjour à Kinshasa, babi lelo vraiment makasi bien bagondo banini. Eh, nga teni na ngai, namona ata stop nde na stoppe. Ezalaka ti Nzambe aloba stop. Nde nakoyoka po moto ya mokili balobaka alobi na yo malamu na Bakoki te. Esimba te bakoki bamoni yo bo balobi neti balingi yo na coin baluki bato yango na okelaka mutu te teni na nga oyo nzambe aza na mokolo bala nga eh, ekoki. Pardon, ma chère Makizembe, calme na anglais wana ngai nazala. Babi bona za mpasi nga Manick de John. Eh? La pilon de l'internet bani Manick John boni. Papa yo toza kaka eh, na ataka toza na megastar star ya internet na megastar ya world eh, tala kaka plateau eza ya oyinda donc megastar ya world en direct de Londres donc akiti mabele aye na ye baséjour na ye epesi bato bavertige o oh, afuteli nga tike o oh, eh, bafutela moto tike te bayaka kaka mpo toyebisaki eyaka obeta mwa tour esala biso bien mpo bilobele elekaki yango tosengaki megastar abeta tour megastar mpe akwei na mabele donc eh, makambo ezali tala kaka donc yango tolongola bafaute tolongola eh, tocorrige eh, mpo toexplike bango ke non bayebaka nde na ntongo eza te ke non oye classe na retard ozotombola mosapi bato basi bavanda baoseka kaka voilà. Claudine Lieu de la sagesse mère nanga ya kati ba bive nanga di Pepe Nguissan le beau garçon de London eh, ba bive nanga Goshi Shintu Nzambe ya bana Italie Nzambe ya bana Kaluka mère nanga Mireille Momene donc toleka siko na makambo oyo tokoti siko na etape yango eh, eh, tokoti mwa na etape yango toleka mbala moko babi Angèle Makiswahili Makizembe babi ozalaka na poto mais trop de problèmes trop de makambo trop trop donc comment Angèle Muswahili na donc ekomi na internet lokola oyo oh, lelo sérieux tozotala mikolo Fatima Goul donc toyebi te Angèle Muswahili soki ezali okoloba ni mpo likambo wana. Ah, wana ezali deja basini ya kima kizembe donc mpo ozala makizembe il faut ndima ba problème et puis ndimbola ya kombo wana elakisi ndima ba problème mpo soki kaka ata so oboti mwana napesi kaka kombo makizembe yeba oza na problème mwana no wana kotungisa vi na ye mobimba mpo nga balingaka nga te sikoyo naselesaka faire te omoni nga nandimi nazwa ata na 1018 taliban me naza na kimia donc nde naza awa. Et puis bataliban na ngai ezalaka bana basi kaka. Mwana mobali ata olingi okota, eza na vie na ngai moko na Londres wana, a mwana mobali azolinga kaka koma taliban na ngai, yaya na boyi yo te, nalingi na nga te. Yo ozoluka kaka okota na liste ya bataliban ya bamama moko boye, yo kutu oya taliban na nga te, oza taliban na nga te, na boyi. Donc bataliban na nga bana basi. Babi Angèle Moussoye, dernièrement touti koleka, tomoni guerre ya danger. Angèle Mokiswaye Makizembe bakofinga ye, mais eloko eloko ezo étonné nga non, un eloko ya liboso, Angèle Makiswahili a vivre en Europe, Angèle Makiswahili azalaka na poto, mais comment fait-il? Eh, yokanga, pardon, bolimbisanga, vitesse eleki, pardon. Ve nanga di pepe eh, Makiswahili eh, ope Mswahili eh, bana sema te eh, babi Angèle Makiswahili, nga na tiango kaka bongo eh, Angèle Mazembe Makiswahili, donc eh, Makizembe babi eh, touti komona dernièrement na Jael awa benda bikai ezalaki et puis ndesi likambo nini oyo osalaki oyo oza na poto ti rancune ekomi na kini? Nayebi te, ngai eseka bana poto ayeka mpo na ngai émission oyo nasengaki kaka afuta ye, aza ni aza ni asalaka mwa asalaka une semaine, aye kaka alobaloba bani mpo oza na capacité wana, après ozonga no pays na yo. Ezalaki nini? Nga azala problème na ye te. Ndenge nini ye akomi ti kombo na yo atangi yango na TV? Bataliban, mwana bato azalaka na problème te, oyebi kaka bataliban. Sikoyo problème na biso nde bafille ya Congo bazalaka na mwa soki baoki kaka motu moko auti poto apesi ye finga, bamemanaka defo moko ka yango wana. Bapeti na ngai internet ya bana basi, donc ye te bataliban. Ngai na ye vraiment tokoki owela nini, tokoki owela nini? Ngai na ye toyebani te. Ka nde naoloba heure nyonso na émission tour, ngai na lafi totika kozala na problème te, mpo problème ya na ye na kiene eza yanga te. Ngai naza yaya na ya Ken Mpila, mais sikoyo nkombo na ngai ekɔtaki ndenge nini? Nde bomituna bino nde fo botunaka ye ebandaki ndenge nini okóma kaka Makizembe. Mais akobomba mpo basere wana eh, bayaki na kodi te, bayaki na kodi ke yo sasela biso ye kaka yo loba bolo, mais mabe moko bayelaki ye bavérité te, mpo il fallait bayela ye mpe ya bavérité na nga. Azalaka mwindu, finga ye mwindu. Azalaka na mwana moko, finga ye abotaka lisusu te. Azalaka na mwana moko, peut-être baloba ta bongo wana eza kofinga, bafinga ozalaka na mwana moko eza kofinga, mais sanke mpe bayeba naboti nanu nde mwana moko. Bon, wana mpe eza mafinga, mais koloba kaka oyo nyonso balobi bafingaki nga te, fiyangani ana problème na nga te, afingaka te, mais batindaki ye kaka na mwa biloko bapesaki ye aloba, alobi na ye. Ngai aza na problème na ye te mpo toyebani te. Babi toza awa kaka toujours na plateau. Angela Makizembe alobi ayebi yo te, ayebi bato baosala ke ofinga ye, ayebi bato bazotinda yo, aye mwa ye na komoni ya sika bataliban, bataliban oyo. Babi Manique de John mpe fille de problème aza awa. Babi Manique de John bauti otindela nga video awa l'autre fois, nauti otala video nkala mingi te, bayesi nga eh, nani komoni na Grâce Mbizi alobi ke yo nde oza bongo, soki ayeki ni moto boso akokangisa yo na njora. Sikoyo ngai nayebi na ngai te, nayebi na ngai te soki eza di ya kwa bokomi ntina niveau oyo ke moto aza na poto mpo na ye akenda poto kala, ye aza na poto, koma fesi ekomi aosala video ke akangisa yo na bino. Ngai nakorépondre bino te, foka nayamba ye mona émission éclaircir bino eza nini yo suna Grâce Mbisi. Nga mwana ana nga mon colonel, salut. Grâce Mbizi, eloko oyo ya Brazzavilloise, soki aye aya kokangisa nga na mboka na nga, seke oyo eza mabelaki mbangu esu te. Abi aza sire na eloko na ye. Asepelisi monoko na ye wana alobelaka wana, oyo afingelaka bato oyo afingaka, asepelisi monoko na ye. Mwasi ya chindo lokwa ye eh, amitalaka bien, amitalaka bien te. Mwasi ya chindo lokwa ye asutukela mibali ya Bakongol ya Zaire, mpo oyo toza na Zaire, asutukela mibali ya Bazaïrois. Mwasi ya chindo lokwa akipaka makambo ya barogaroga, eh? Akipaka makambo ya barogaroga, miziki ya rogaroga ekendeni, eh? Mwasi atindo lokwa ye. Eloko nini esaka yo na rancune wana ekota mpona ye azalaka kuna, oza awa? Nagangela ye ndenge agangela mwana nga, akogangela mwana nga te. Makambo héritier, ye azalaka moto héritier, takoma moto afali ndeni, po ntango prince aoke makambo héritier, aloba na prince okokɔta na orchestre héritier te. Nayoka ye ogangela mwana, nabotola mwana nga telefone, agangele na finga nga beza mbano asuka. Mwana oyo ozogangela ye moto botie, eh? Ye grâce ya fodo akoki nayebi te ndenge nazwaka odasa koloba makambo na biso. Amitiaka na place na ye, eh, amitiaka na place na ye, akipe makambo ya barogaroga, akipe esu makambo ya nini, orchestre nini ezala kuna, eh. Ka bango bazoloba baosepela nde baviola biso, nde barefula biso, bango baosepela. Barefula bino wapi? Nde barefouler bato na Brazzaville, nde baviolaka bato, bango basepela ti. Mpo biso basa bacon, biso basa Zaire, tosimbaka kisi, mibali balingaka, mibali na bango balingaka biso. Azwa ata mobali te, Nganga Shaka Zulu. Azalaki na sele yo, mobali na ye. Eh, sele oyo awangana ye ti, sele oyo awanganaki ye, sele oyo awanganaki ye, eloko mabe kaka bawanganaki ye. Abi akosa, akosa ye, akosa ye mpona azalaki mineur, mais soki azalaki déjà majeur, boalinga akosa ye ata te. Majeur, baokosa ye kaka, baokosa ye kaka, baokosa ye kaka ti lelo, bakosaka ye. Mpo makambo azosokipe nango, naozela nano aya nao Kinshasa yango. Ye nde so aye Kinshasa, ngai na okangisa, ngai na obeta ye, mpo nga na mwasi ya Zaire. Tala. Na obeta yo, yo so oye okangisa nga, na obeta yo mpo napesa mpe na goût ya kokangisa bien. Totana so okende na pire oyo ya Kasongo, so okangisa nga. Babi tozaka na bona, azongisi epa Angele Moswahili Makizembe. Babi Makizembe, ozomona te makambo modèle ekoma olekela oyo, omona teke bakoma olekela baproblème na baorchestre. Nde tomoni lelo su Pacho adéborde lisusu yango. Pardon, Makizembe, yo mo olobi Makizembe ezali nkombo ya problème. Donc yo, donc yo parti ozaka problème, il faut ezala to ndeni? Namesana baproblème, nasambaka fort. Ngamu nasambaka devant bajuge mpenza na high court. High court wana na Angleterre ezali batribunal oyo ya minene. Ngai mpenza navandaka boye, bajuge oyo ya mikolo ya batata mpenza bavandi, batuni ngai natelema, napesa nkombo. Natelemi, napesi nkombo, juge akitisi lunettes boye, amatisi nsima, nasambi. Donc oyo nyonso ya mike mike oyo nasambaka, ngai na Angleterre nalongaka kaka, nasambaka bien. Eloko nini tomoni susu ke Pacho akomi kotangatanga nkombo na yo awa, ke o Angele Makizembe, ngai makambo akomelaka ngai, nayebi te, nayebi te soki liboso na biso bombeli biso makambo ya biso, na nsima eza makambo so ezali yo na Pacho to ndenge? Bon, eloko na koloba kaka, conscience na ye ezali témoin. Ye mpenza nakoki kodile na ye te, nakoju na ye te, mpo ye aza petit frère à moi, aza mwana akola na ndako. Ye na okende wod te. Ye mpenza naoka soni, ngai naoka soni makasi bamona ngai yaya ya Pacho RFI, tokomi kokende wod, esalanga bien te, naokoka te, mpo conscience ne kaka ntango aolala mpenza avanda enjo makambo naosola na sere na nga vraiment te, naokee mabe. Aluka nga ata en privé, asenga nga sorry, mpo ayebi vérité ke nga na ye tobeta masolo ya mabe te. Mais ye ayebi makambo oyo ye akomela ngai. Peut-être nga naza na lokwa bayaya mosusu te oyo bayaka ye, napesaka ye boye, ye nasalaka boye. C'est un petit à moi, famille na nga. Donc nazoka mabe, nayoka soni kodile na Pacho. Mais wana kutu ye moko aosisa yango, na odile na ye makambo wana te ke oyo nga nakomaki. Mais eloko kaka ya bien alobaki oyo nasepelaki, aza na bapreuve oyo ke so abimisi, bato baoganga. Sikoyo nga esengo na nga mpenza, nga Makizembe, eza mpenza ke Pacho RFI abimisa yango mpenza, mpo ezalaka soki nga mpe nalobi sikoyo nakɔta na mwa baerreur na ye, nakɔta mpo conversation ya nga na ye na Facebook na nga eza. Epele esenga mpasi lisusu, alobi ke non, bamessage oyo okomelaka ye, soki obi abimisa yango, nayebi te bamessage nini okomelaka. Yango nasengi abimisa yango. Kutu ntango nayokaki yango, eloko nalobaki na koloba na internet kaka, bosenga ye, peuple congolais, bato tu baolanda biso, bobondele, bobondele Pacho na futu ata mbongo, obimisa conversation na biso, comme ça bayeba nani azalaki kosolola na moninga mabe, bakoyeba. Mais nga soki mpe yo osengi ke nga nabimisa yanga, ezali nakoki obimisa yanga. Yo ezali seke sikoyo okobimisela ngango mpe? Te, nga nazolanda ye, mpo ye moto alobi. Ye soki asengi ngai nabimisa, naobimisa. Mais nga nasengi ye, moto abimisi lisolo oyo, abimisa. Nga na ye tosolola ya bolingo te, natikala korépondre na conversation wana te, mpo na mokolo me nasolola na mama, nasolola na Ken. Ntango akomaki kokende na nga mabe, nasolola na mama, nasolola na Ken, masolo na obeta eza mpe na mutu oyo azalaka na mot de passe na ngai, amonaka yango, atunaka nga makambo nini yo boso depuis quand mwana wana akoma osolola na yo boye, gangela ye. Namonaki a grand garçon, nalobaki nayebi nde na odule na ye. Donc nakenda nde mpe kaka neti na ignoraka na ngai, na ignora ti eleka nango bongo. C'est un frère à moi, oh. Eloko esali ke tia koma na baniveau mpona oboyaki korépondre ye, oboyaki kokipe ye na message wana? Te, eza yango te, mpo eza nécessaire te. Nga namoni eloko. Etindi asolola boye mpenza na ndenge tozalaka na famille na biso, eza kaka mpo nalobaki eloko oyo ye asali na famille, mpo oyo eza famille na ye, ya koya na moto kofilmer frère na ye oyo aza maladi. Aye na moto mpo kuna soki batindaki ye, soki nayebi eloko oyo etindaki ye aya kozwa te. Nga sikoyo nabimisi yango ke eza ye moto akokaki kosala yango te, mpo ye mpe na famille na ye ka wana ezalaki grande sœur oyo ye alanda, ye mpe azalaki na ka moko na ndeko na biso oyo mpo awuti kokufa. Yango yo olingi obimisa ndeko na biso, mais ntango azalaki vivante abeta masolo ya ndeko na biso oyo te, mais ntango ya ye aza lisusu te na bomoi. Que son âme se repose en paix, notre sœur là oyo akufa. Naobeta kaka masolo, nalingaka kotanga bawei te, mais nabeti kaka mpo natalisa mwa mokili moke ke bayeba kaka ke ye mpe azalaki nango, mpo ya ye lelo aza te, alingi abimisa ya biso. Donc ka oyo biso toza nango na famille lelo, bato ebele baza nango na famille, mais esengo kaka ya biso toza na ye wana, tomonaka ye ti lelo, tolingaka mpe akufa te. So abeli nasi boyokaki senene ta batiaka ye macheti bo na ntongo, totinda mbongo mbangu bafe akufa te, azala wana. So mpe toyokelaki soni nde totinda ye na Inongo. Viens po, viens po, papa na biso kende na ye Inongo, avanda kuna, akisa biso soni. O mama atinda ye na Kindu, mpo biso toa ekolo moko, Bangala, Baswahili, mais tolingaka kutu te. Aza wana, amwana ndako, bato ebele oyo baza normal, misu bakeleli baplace ya kovanda, baolala libanda, mais ye avandaka na kati ya ndako na biso. Aza kaka mutu abunga makanisi, aza mutu. Pacho nde moto akokaki kokende na ye bongo te. Mpasi na ngai yango wana, Pacho, mpo kaka nalobi erreur oyo osali na vie, olingi ocréer nga eloko moko, mais conscience na yo moko, leki na ngai ya mobali Pacho, conscience na yo eyebi ngai nafingaki yo te, ngai nafingaki na ngai yo te. Guerre mpe oyo yo olingi okende nango na nga, nasala no guerre te. Omemi na world te. Te, na omemi world te. Et puis na minute oyo lisusu, Pacho, oza mutu yo moko olobaka oza na baflat, oza na ndako na oyo ya monene, soki nini oyo abenga. Villa. Villa, oza na villa. Koma bamama moko bo mibale, bamama moko boye, bamama moko boye na Angleterre bazalaka mibale ya Baluba, balingi babanda kouse yo. Pacho, bause yo te, mpo bazalaka na eloko oyo baleki yo te. Ta mosusu yo oleki bango, ozoyeba te, okota na erreur moko bo bamama wana basila kala. Donc di ya guerre ke oyo azoti oyo, di ya guerre ke oyo Pacho alingi oyo oza nango wana, Pacho ndenge akoti yango mwa makasi. Te, sikoyo basere wana mibale bazalaka nde nini? So bamoni, bayoki kaka ngai nazokana na mutu te, ale balukaka mutu wana mbangu. Donc balukaki ye déjà, ye sikoyo amema Pacho. Ozalaka esprit, okomosopa bamama wana balingi bazwa yo. Bamekaki mpe na camarade na nga Rose Menga, mwasi ya Papi Menga, balingaki bakabola biso. Chance Rose atimba na suka, ayaki olamuka bi bamama oyo e neti vieux na biso mpe mosusu oyo otangi, Gabi Itonga, c'est mon vieux. Baolukaka bakotise na makambo, baoloka bakotise, mais vieux akota te. Vieux wana Gabi Itonga azalaka ya ngai, azalaka ya bango te, mais bayebi te ngai na yaya wana ta tolobana te, toyebaka, tozalaka na temps na biso. Donc balingi bayuse ye, mais vieux kutu ya mokolo Itonga akɔtaka na je na bango te. Kaka yo Pacho, RFI, ocomprendre? Pacho, nga problème na yo te. Et puis guerre wana na okende wodi te, mpo naza na capacité wana ya oke mpe wodi, mais yo te, naoka soni yo na okende wodi te. I'm sorry na nga, oza my brother, my brother. Babi ajamba Kiswahili, atomboki mabe. Donc babi lelo eza ya kobeba. Babi Manique de John azongi so epa na yo. Babi Manique de John, babi yo mpe trop de problème. Babi na minute oyo yo mpe Serge Muswahili Makizembe abi akomema ye, akomema Pacho na world te, mais yo soki baomema na world a makambo ya bato ya sida ozoloba, yo oza ke Pacho azalaki na sida, mpo na bi akokangisa yo na oyo ozoloba. Pacho abandaki kocritiquer vieux na nga Alain Mokolo. Alain Mokolo avieux na biso na Kene série mwana. Vieux Alain abelaki moke. Charlie oyo akufa, tokeri répétition awata, tozoyebisi Pacho abi bato oyo nyonso babima mwasi moko na Alain Mokulu, bakeba Pacho. Toye na nzela, akomi kocritiquer vieux na tanke no. Nga nayebi ke Alain Mokulu avieux na nga, na bandi osilike nga o Pacho, mais yo ozofinga vieux Alain na se o te. Nga ntango nakabwani kaka na mwasi, ye azwi mwasi, ye abandi obelamba moko seke ye na mwasi. Nga o yo ozotinda bango ye na mwasi baya maladi ndeni? Vieux Alain na maladi te. Soki ye aza maladi, seke yo mpo oza maladi. Po comment yo okotanga nkombo ya moninga a maladi? Seke soki vieux Alain aza maladi, seke yo mpo oza maladi. Ngai nakoka ondima te Patsho bano dénigre vie na ngai na kati ya taxi. Bato baza ebele, bato mosusu mpe azalaki wana, bayebi baoki opanze sango. Lelo azoba likambo ya sida, ye moko moto abetela biso lisolo. Ken kuta azofina ngai na taxi: "Tika ye, tika ngai." Naotike te, naotike te, naotya ye bonga, tika, naotike te. Ye azoloba likambo ya vie Alain Poani, ye vie na vie Alain baweyela mwasi. Ntango ye azotombola sida moninga likolo, seke ye pa ya maladi te. Mais Manick de John, totolanda dernièrement, otolobake non, yo okota nde Patsho azocontinue kofinga yo mpe okota ofinga kuna, omoni te otika no mpe kaka likambo yango kofinga wana ezango na Tofingi te, tozoloba vérité. Nalobi ndenge olobaki ke non, soki azocontinue kofinga yo mpo okota. Nde ngai nazosepela te nde Patsho azotanga nkombo ya papa chéri na badélire na ye. Ozo comprendre na baconnerie wana ya badélire te. Badélire, peut-être il y a des délires qui nous amènent, hein, na baplaisir. Il y a des délires ya bien, mais wana eza baconnerie. O comprendre baconnerie na ye, azotanga nkombo ya vie na nga Jean Bedel. E yaya, kozala molube eza kozala bandeko te. Bangi balekisa nga akoli na Bandali, nga na mwana Bandali ya ntongo. Nayebi Jean Bedel bien, o comprendre? Nayebi mama Emili bien, ozo comprendre? Alors ye ndenge eza wana, ntango nani Wenge ezobeta entre Diba Boma na Dekani na tinel wana, bakosala répétition, nga na omata na ndako na biso ya Dekani. Yo oyebi, tozotala nini Wenge na tinel, ye azalaka te. Pasio nandimi te ke seri wana azalaka. Nga na ba 11 ans nazomata na tinel ya Dekani na Ndiba Boma, Wenge ezorépéter na kombo bavie wana, bazorépéter na kombo JB Piana, ya Jean Bedel, ya Noel. Ntango awuta Bandundu, aye ya Jonathan oyo ndeko ya Noel, eh? Bayaka na Ndiba Boma mpona nani oyo nani fonde ndako ezalaka ya bafonde na bawera noko na bango azalaka wana, papa na bamashiro Kifaya. Ye yebi histoire ya Wenge, yebi histoire ya Wenge. Mais na minute ata yebi histoire te, histoire eza passé, mais ye aza de wana na kati. Aza wana, mais atika nde komema vie na biso, parce que bana Bandal 100, Bandal so omeki neti koloba na JB 100, etelemelanga yo ya mwana Bandal ntongo, biso tofingana te. Mais pourquoi ya chaque fois papa chéri, papa chéri, papa chéri? Eh yaya, ngai eloko ekamwisanga nde Patsho. Eh yaya, ozongeli wata. Yango mpe lone natuna yo, namoni na minute oyo nauti ota émission moko, Patsho ma héritier ma Watanabe masava, ekamwisinga fort. Patsho ndoki, obaki héritier akoboma bato na nzela ya Ngola, bato bakufi te. Ozokeli wata, yo bayeri wata koboma mwana na ngai te. Eh, ah Patsho, Patsho, hey! Otali Patsho, mobali zoba, monoko supu. Pardon Manik, naboyoki ofinga, nazongi pa Serge Soyali Makizembe. Babi Serge, ozomona teke makambo ndenge ekendelo, baolukelo baproblème ebele. Vraiment okopesa bato oyo baolukelo baproblème, okoloba bango neti batika nkombo na yo, batika ozala tranquille, to okoloba bango nini? Nga mpenza kaka ndenge olobi, napesa bango mpe ya message: bato oyo booluka nga na baproblème, naboyi ye, naboyi ye, mpo bokokaka na bino mpe ngai te. Ngai nazala nga problématique te. Neti na Angleterre wana, kaka nde nauti koloba, bamama wana mibale bameki vie na nga Gabi Itonga, bayebi ya Gabi te, akosaka kosaka bango neti akoti, neti akoti te. Na miniti okutu bake koutiliser su fille moko bo oyo napesa ye etumbu. Fille moko na Angleterre wana, napesa ye etumbu, ye ba ex na nga tu babanda ozwaki ka limbele, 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 bautiliser mpe lisusu fille. Wa etumbu opesa? Etumbu napesa fille wana na Angleterre, ba ex na nga tu babanda ozwakaki kaka limbele, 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 limbele. Donc etumbu napesa ya vie. Donc soki oyo asilisi, mosusu azwi, soki oyo azwi, mosusu asilisi. Napesa ye etumbu. Sikoyo bazwi su la fille wana mpe bazoutiliser mpe ye. Baa mpe na mbongo ya kosombelaka ye bangi te, lokola alingaka bangi mingi. Baa na mbongo mpe akopesa ye te, mais bakamati, bakotisi ye kaka na baproblème wana. Tala, milongola na yo mpo na kodili na yo mpenza. Omoni yo okokoka nonga te, milongola wana. Baza bamama, soki ngai na yo problème ya biso, tikala na oyo ya yo, milongola. Bamama ya mikolo wana bazoutiliser bana bato, boke ebokola bakoko na bino. Bokoma na temps ya kobokola nde bakoko na bino. Boke lisusu epa Pacho. Pacho, c'est mon frère, akolia bino mbongo. Omoni maloba wana alobi mpo kaka asepelisa bino, asaliaki mbongo, akosilisa bino mbongo. Pacho, silisa bango mbongo. Ouais, Pacho silisa bango. Babi Manick de John, pourquoi pas yo ole oloba maloba oyo olobi lelo na émission, olobaki non ya Jean Beden na kofinga, koluka vie mo en privé, tobengi yo bino, tala makambo boye boye, bakotso na kati makambo etali yo te, mpona ezala bien, mpona tofinga te e omemela yango boye. Oloba déjà ke no, Patsho lokola ye azotanga nkombo ya JB, azotinda biso tofinga ye, azomema ye na fleuve ya mafinga. Ye moko leader aloba na ye tout. Tala, Patsho azofinga Roger Ngando, est ce que ya normal, hein? Mais basala côté moko. Mais voilà, Patsho. Pacho ntango azofinga Roger Ngando, ezosala nani JB ndenge Afingi, alobi ndeti nini? Oh. Ah, bapose question ya Roger Ngando, abi Roger Ngando aza eloo te. Est ce que eza normal? Roger Ngando oyo asali mbula na mbula, mbula na mbula. Pacho yango baville, eh, baville yango, Pacho atongi yango vitesse, eh, mpo alalaka na hotel ya 3000 francs. Bon, ville yango mpo analala yango te kasi. Yo kangaki photo mpasi alale na hotel ya 3000? Alalaka na nini, na hotel na avenue Yolo. So botie te, me toki kosala émission, alalaka kuna. Alalaka kuna, amelaka gene na ye na ngingi wana, alalaka kuna. O alala na hotel na ngingi, afutaka 3000 francs. Naokosele te, ngai aloba vérité. Ngai avanda epai na biso, nafanda na studio na ngai na ndako na nga moke, nazwa ndako na nga monene, natia balocataire na garantie na Fally apesa ngai, navandaka nango. Baya na ngai balingi te nabima, babi nazela nanu, nazelaka nanu baya, mpo baya na ngai na respectaka bango makasi, mpo avosala likambo, ifo bango nanu baloba. Ozomona, babi te eloko, oza na mobali te, nini te, evanda nanu, oza mpe na mwana te, bana nyonso basi bazwi bandako ya kofutela. Bon, sikoyo yo ozolinga obima susu, okende wapi? Vanda nanu wana mpo na lopango, eh? Eza neti Angele Moswahili bafingaka Angele, soki aye afuta aflate, alala na ndako na ye, asomba na mbongo na ye kakakaka. Ayaya, ndako ya poto ya eza ya crédit, eh? Ndako ya Kinshasa batangelaka 80 000 $ na mesa, 100 000 $, 120 000 $, eza ya maseki te, eh? Et puis aza na ndako yango moko te. Manick de John, oza na wana na pale mpona babiki olia mbongo no garantie si bapesa yo? Te, eza mpo ya baya na nga, babi nazela. Otiango na compte? Mpo na mwana, eh, oui, na mbongo na ngai ezali, eza na compte na biso, eza na compte na ngai. Mbongo na ngai ezali, natia yango na compte na ngai. Eloko nini ke Manick de John ezalaka mingimingi yo, eloko no nyonso balandela yango makasi bo, ezalaka dia kwa? Étoile oyo ndona ti oyo ndona yaya na miso ya bato bamona te, na monoko ya bato baloba te, na matoi ya bato bayokaka te. Na ndona eza étoile, étoile. Talaka na koko koko que je suis, mais nabetaka bavi koleka bango. So oh, na minute oyo na poto, so nasali kaka 3 jours nasali video te, okoyoka poto eninga aza wapi, aza wapi, aza wapi. Bango bazapaka bango mpena wa wa, eh, baloko, eh, eh. Mais Manick de John mpe moto akokima na mosala, akimi mpe mosala bi Nzambe. Lelo Manick de John abimisi nini? Ne nde tosala émission bo bayaki, eh, Manick de John na Angele Moto ayeli, bakoloba nini? Ozomona ntango bavie ezobeta, ezokota, tokotisa mbongo na fimbu na fimbu. Ye Pacho RFI, site na ye esalama tamo na fimbu na fimbu. Toloba na nde na baabonné na bavue. Ngai aloba su ngai omoi te bato mosusu natie bango na mode avion, batikaka na nkombo na ngai lokwa swa masuba. Nani wa? Eh, natanga natia bango na mode avion, batika bakomi mikolo kaso basala video kaka nkombo na ngai, batika na nkombo na ngai lokwa swa masuba na monoko na bango, kaka nkombo na ngai. Mpo so atangi nkombo, atie titre komba Manike te, okotala nani? Akotala yo? Tuna moto auti poto oyo avandi pembeni. Soki otangi komba Manike te, nani akotala yo? Eh, Claudine Luyeye de la sagesse, eh? Nani otala yo, eh? Jires Bofoto, nani otala yo, eh? Balobi de la sagesse, la grande dame, babi Viviane Nzumba, nani otala ya Gabi Babela Manike, nani akota? So batie kati Manike, titre Manike boye wana, moto atali Manike. Soki otie titre ya Manike te, nani akotala yo? E M A N I C K, Manick de John, eh? Ha, ya na na 5 ans, na na 3 ans, 2 ans lisusu okoka bavi neti yanga ozwi wapi? Obeta te, eh, oyo mwana Kimbangu, oyo mwana balongo. Babi Manick de John, kala mingi te tochute vers la fin de notre émission. Babi Sœur Angèle Swahili Makizembe, babi conseil nini opesa na bato oyo bazolukela makambo? Opesa bango mwa conseil to banda si oye awa, so ocontacte deya motu moko oyo omoni ntango ozalaki na poto mosu, makambo moko alobaki esepelisaki yo te? Merci. Nanu lokola tokómi na suka, kaka ndenge olobi na ngai napesa conseil na bato nyonso oyo baoluka ngai na baproblème, eloko ya liboso na oloba mpenza, botikanga calme ko. Mponi bolingi bobimisanga mutu mabe na mokili, hein, méga star, bokoma okotisa ngai na badistraction na bino. Ngai moto ya badistraction te. Ngai nalukaka mbongo, ngai nazalaka na souci ya famille, ngai navivaka na monde ya dessin animé te lokola bino. Mpo nini bolingi bokotisa ngai na monde na bino? Bomoni tour oyo nalobaka na ngai kaka normal, mais tour oko nakoma sikoyo, soki bokocontinue mpo na oyoka bino, vie na ngai Rifin Kisombe wana, bapire vie na ngai oyo mpe soki oye na lisolo na ngai epa na bango mpenza, soki oko opesi mokongo, batongi yo, bafundi yo. Papi Keli, Alain Achongo, bavie na ngai oyo soki oye oleli, ofingi ngai, bavandaka nye baotolo. Soki ntongo opesi mokongo, naza nango tour. Donc botika nga calme. Tour oyo na bando otanga bakombo na bino. Et puis vie na ngai Kisombe na Alain Achongo. Na Papi Keli baobondela nga o mpo nini ozolakela bato mabe vi na bango boye. Nga bi te, mpo baoluka nga na baproblème. Sikoyo nakomi komaudire, nakomi sikoyo komaudire bato. Soki aolela nga problème na nzela moko boye, nzela wana mpe na maudire yo nango. Neti fille moko nauti oloba ye, naloki ye, omoni ye ba ex na ye akomi mpenza instrument, omoni instrument ya ba ex na nga tout babando Alfred oyo asilisi. Donc nalingi botungola nga te. Et puis tour oyo, Jonathan, tour oyo na bando tanga bakombo, omoni na miniti oyo naosola nanu bayaya wana mikolo mibale oyo ya baluba, tellement songi songi na Londres, bato tu batimbela bango, mais bazocontinue kaka. Natikaki bino, mais nazoyoka bino kaka bokomi na kotouche mon frère. Oyo eza problème na biso. Bolingi bodiembela, bokomi koluka ye, bofute, akolia bino mpe mbongo na nko, akolia bino. Pacho Refi akolia bino mbongo na nko. Tour oyo na otanga bakombo na bino. Sikoyo Angèle Moswani ndenge avandi wana mpenza, la méga star, eh? Soki azalaki motu moko boye, azalaki instruite te, anga adimine Pacho, parce que asalela Pacho ebele. Mais na minute oyo azoconsidéré ka comme frère, avec tous les mal que Pacho a créé, hein? En tout cas, bino bato botalaka biso, avec tous les mal que Pacho a créé, bino moko nanu botala mwasi ya malonga bo azoloba nika: "Non, c'est mon frère." Non, azo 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 azoboya kaka, donc tia kaka na famille. Tia ye kaka na famille kaka. Yaya, toyokana na soni ko, toyokana na soni. So toyebani kala, babiso boyebani au-delà de 5 ans, seke bokomi famille. Toyokana na soni. En tout cas, merci à tout le monde, en tout cas. Mani profiter opesaka badédicace. Dédicace na si nabwakaki Claudine Luyeye de la sagesse, babi Viviane Nzumba, l'ange céleste choisi Matata, babi Jires Malele Wantash, Nzambe ya bamama Elisabeth na biso, Gémérose na à côté. Donc eh, Prince Babi à la voix qui roucoule. Merci à toi aussi, Jonathan Kadima. Babi Laura Chou, Laura Chou, Laura Chou, mon bébé à moi. Babi Divine Azawana, donc Babi Divine Azawana, Laura Chou, mon bébé à moi. Babi Soza Kadia, Otika la Kadia, donc eh, ezalaka bon. Ouais, tokabona ya Mani de mpona sukisa va, eh babi telaka moto afuti bien une semaine kaka mpona sala nanga émission, donc c'est pas facile. Babi international Makizembe, babi oza anglaise, babi ta ya boye bazwi wapi? Malgré bolakisaki biso o ngai naza poil, o ngai naza bomoni, nayebisaki bino mwasi ya kitoko azalaka na bapoil ebele te. Nayebisaki bino, donc nabaki foka akita mpo na nga, mpo na so akita bonga bofinga ozoswela na moswahili yango amonanaka te na bisi afutaka bi une semaine oya mpo na nga nasala émission. Donc yango na osisa na ye, babi moswahili Makizembe mo badédicace mpona esolobi oloba na bango so ya suka, bayoka bango mpasi bazali. Ya suka, napesi Fimbu na Fimbu nanu mbote mpe félicitation Fimbu na Fimbu, mpo poto elela bino. Nayebisi bino, poto etalaka bino na ndenge ya moke te. Poto elela Fimbu na Fimbu. En tout cas, naye mpe komona yango na Congo. Félicitation na mosala bosala. Napesi mbote na bavieux na nga Tour Fin Kisombe wana, bavieux na nga kaka nde nalobaki balingaka na nga te. Bango bea balobaka ne touche pas mewe mewe na bango. Ngai du vieux na ngai Papi Keli ba Achongo Alain, napesi Tindika Tindika Shelikelele wana, ezala nganda moko ya ndako. Napesi bango nyonso mbote. Napesi Chabwala Flash, Cédric Flash oyo ya ngai, bacamarade Papi Savane, napesi mpenza Bili Mondo wana, bato na ngai, eh. Napesi Cédric Golden, bango nyonso wana napesi bango mbote. Napesi Charles Mbongo oyo ke soki mbongo na bino elingi ya boye, ezalaka epa Charles Mbongo, mpo ye azalaka mpenza boye. Donc napesi agence wana mpenza mbote, mpo place nazalaka yango wana. Napesi famille na nga, papa na ngai vie mpo koko ngando na inongo vie mpo ozonga na ozelaka va akende vie mpo koko ngando wana, papa chéri na ngai. Mais nakolobaka eloko moko mpo na papa chéri, napesi yo mbote. Bakabola biso te. Makambo oyo balingi bacréer, nayebi te, nayebi te soki eza mpo na nini, mais nalingako mingi papa chéri. Oyebi, nakoki ofingo te, nakoki mpo otinda mutu afinga yo te, eza genre na nga te. Oyebi ndenge nalingaka yo, papa chéri, oza leader na ngai, oza idole na nga, oyebi. Donc makambo wana oyo baoloba, kolata no yango te, mpo nazalaka mpe hypocrite te. So nalingako te, na oloba na nga te, nakanga na nga maboko na nga. Baloba, baloba ntina osamba mpo oyo na osamba, na osamba mpo oyokanga. Papa chéri, bakabola nga na yo te, te mon frère. Donc nayebi na nga Pacho ta mosu aosala neka bahumour na ye, azalaka ne bongo du kolanda ye te. Napesi mbote na Clarisse Kole, Tina Bosuku. Karine Mukeza wana, famille na ngai, Karine Mukeza na Igi Mukeza na bamapasa na ngai mibale, Dinako na Dania Guy Mauve. Sasa napesi bino nyonso mbote, mama Julienne, mama Yoal Kalonda. Ouais. Pesi mwana mbote. Tokabwanisi. Julia Kinkela Makizembe, Julia Kinkela Makizembe, la même petite. Donc mwana na ngai, donc nayebi te. Babi eleki ebele mingi, tocontinue. Restaurant Manique de John aussi sika te. Vata Vata chez Brigitte Anani, babi ngulu ya kitoko na Paris wana, place Choisi Matata aliaka. Restaurant Vata Vata chez Brigitte Anani, babi ngulu ya kitoko, taba ya kitoko na Paris wana. Soki olingi omona Choisi Matata na Paris, soki okeka na restaurant Vata Vata chez Brigitte Anani, eh? Babi ngulu, eh? Bon, babi Landi Nzeza, babi derrière la caméra, babi taka émission eleki kitoko mingi. Babi L'air Clark, mwa tof ke ezalaka mwa bien. Babi napesi bato nyonso, babi Titi Kabalu, moluba ya mwindu, moluba ya mwindu, babi Titi Kabalu, mère na ngai Elisabeth Mayangi Mambuta, première dame, babi Niclette Moyomba, la première dame de Belgique, babi ve nanga di Pepe Ngwisani, Angèle Nzumba, babi Bibishi Esanga, Vivienne Nzumba, mère na ngai ya kati ya Gabi Wabelo, mère na nga Gabi Wabelo, babi bientôt à Kinshasa bani, babi Elisabeth Mayangi, babi Alice Batatu ya Tressier Ekadia Batatu babi Niclette Moyonda, toujours ve nanga di Pepe Ngwisani, malgré tshombe ebungaki, mais komelaka na WhatsApp mwa banimero ekekekeke ebele ebele. Babi ve nanga Goshi Shintu, nzambe ya bana Kaluka, nzambe ya bana Italie, Chris Bernarda, ah, nabosani mpe boleki ebele mingi, babi Lams, Laura Chou, Alolo, bakomi bon, nalela bino tu bamama ye Divine, babi leki ya Laura Chou, bazala neti mapasa. Donc napesi mpe bamare na ngai, babi otala kaka, Landry, Landi Nzeza, pardon, zwa biso misato mbala moko. Nalobi bafille oyo boza na bapoils na makolo, bokata, botya bacrème, nayesaki bino mwasi kitoko. Ezalaka bien, mais babimisa crème épilatoire te. Ah, tokos. Na pays soleil eza sali te. Babi na osukisa nani na Prince Babela, voix qui recoule, kindoki.